Na bino nyonso ozala nanga Stéphane La Rose na La Rose Show. Lelo La Rose aye awa vraiment mpona olobela bino makeup te, naye mingi kolakisa bino eloko moko oyo ezali surprise, like woo! Anyway, botala eloko oyo. Nayebi ke bato baza na Facebook na nga bamonaki nga nde nabudaki kidiaba. Oyebi pourquoi nabinaki yango? Oyebi mpe natalaki yango, natalaki yango kaka awa nango eloko ya mokie oyo bozomona oyo nde place natalaki football na biso, tobetaki Babrazavillois, non, oyebi, tofrappaki bango. Donc football wana moto atalaki yango te, ah désolé. Donc natalaki yango awa na box na biso bozomona oyo ya Sepela TV. Place mosusu te, eyepesa kozwa yango epa ba Boss Brothers na Sepela TV. Omona Congo en direct, otala bathéâtre en direct, omona bato ya maboki en direct, omona mpe moto tolingaka wana te en direct. Donc Sepela TV, okomona nyonso awa mpe tokosepela biso nyonso. Kidiaba, bye. Willy Motoboto, Noëlla Biaï, Yasmine.